Kenga Love TV et comme à collaboration na Free TV Caprice y avait Nabiso Gerison. On est ensemble bande de so balinga en tout cas bambote na bino, merci beaucoup, bisous, bye. Ah bon? Free TV Caprice y a boss Gerison Motema, Margela, Margela, Manuela, Awande, Banuza ya solo, ba papa na ba mama tokende, botala chene na bisoyo. Biso nyoso na Free TV. Awande ba sango ya solo. Biso nyoso na Free TV. Toto beleli, ba chroniqueur na ba chroniqueuse na biso, ya drobenzaou, melea. Ba nyuse ya solo, ba mama ba papa ba ya ya ye. Biso nyoso na ba kongole na ba kongolese na ba ivoyen. Biso nyoso na fit. Abonnez-vous massivement sur la chaîne Free TV des Bosses Gérisson Manuela Kitoko. Yoka propre, yoka image, yoka qualité. Biso tout. Biso nyoso na Free TV. Parole de monsieur Igbi na fini. Thank you.
Balandinyo soya mami kenga la carte bleue, la carte qui gagne la première dame Vedi Maman Mokondi. Et soit et ça passe balbi moi ça boya bosoto protection des mineurs, la mère des garçons. Boka moite hein, sangwalelo boka moite. Balobi tokomi à collaboration avec Free TV Caprice. Il y a vie na biso Jerison. Na kati Zurich kabino bobi abanda masolo tonga. Donc bokozo masolo ya sika mu pepe ya sikeye. Donc ne zappez pas bo rater te po ba conseil ba mama e. Ba conseil au premier dame ape sarabino. Borobando rozwango awa. Na Free Caprice ya vie na biso Jerison. On est ensemble en tout cas. Bo zappez te. Miss Nabino était là.